Internautes, moi, Marchevêque Mbedi, je suis vraiment très heureux de vous savoir nombreux devant vos postes respectifs pour suivre cette émission. Et alors, fidèles internautes, l'intérêt que vous accordez vraiment à cette émission nous oblige à répondre à vos attentes tant feu se peut. Et à la présentation, comme je dis toujours, c'est votre humble serviteur, Marchevêque Mbedi, autrement dit, 10 à match. Nde baobenga mikolo ndenge bato nyonso baosepela mikolo vedi soko oboyi osali kaka mokili na yo. Fidèle internaute, je dis encore bonjour ou bonsoir au moment où vous êtes en train de suivre cette émission. Vraiment, nalingi bino trop, ba gros bisous, nalingi bino tout, partout, partout dans le monde, côté à Paris, côté à Londres, côté à Paris, nazomona madame Astrid Matsanga Mayamba, mama na Morgana Victoire, la femme de distinction, mwasi ya bokeseni. Tozomona lisusu, tozomona lisusu, tozomona lisusu mama Odette, vraiment mwata mama na Christine Makwa, le vœu parisien. Vraiment, napesi bino nyonso bambote. Vraiment, fidèle internaute, lelo tozoyamba mwana mobali oyo, mwana mobali oyo tolobaka mpe mwa vérité. Nga na soutenaka bakomata baguerrier, nga na yango bato na soutenaka mpo boyebi ke nga nalobaka vérité. Bobengaka nga mpe songisongi, nasepelanaki songisongi wana nde bobengaka nga. Fidèle internaute, mwana mobali oyo asala mosala na ye banda lelo te, banda kala. Ebele mpe baya na nsima, mais ye mpe na banda kala na masolo oyo ya média oyo. Nga moko nanu naza témoin na kati ya masolo yango. Bon, tellement azoprépare événement na ye ya 11 ans de carrière na ye, azoprépare événement na ye na 11 ans de carrière et en plus 7 ans na ye ya fidélité ya chaîne na ye moko songolo Couleur Télévision, na kati ya émission na ye Haute Dimension na kati ya Couleur Télévision. En tout cas, vraiment, EHP Média na motema oyo Mesedo Amani azalaka nango, na motema oyo malamu mama Geneviève azalaka nango, mama Geneviève Amani, motema malamu azalaka nango, balobi: "Non, non, Marchevêque, il faut quitter sur le champ." Bosoutenir mwana mobali oyo, Delix Arlo British, ndeko na nkolo. Vraiment, Delix Arlo British, tosolola vraiment, ozala bien makasi, Delix Arlo British. Ouais, mon ndeko. Ndeko na nkolo. Plaisir à tout. Juste un mot gentil na batéléspectateur nyonso, pardon, na bainternaute nyonso oyo baotala yo partout dans le monde, bainternaute nyonso baotala yo partout dans le monde, Texas, côté ba mon ami personnel Verles Mbala, le vrai Américain à Texas, partout baotala yo, juste un mot gentil, hein, envers bango esala bien. Merci beaucoup, Marchevêque Medi. Merci na bana poto tout bazolanda biso de partout, na Kinshasa, même na Singapour, EHP, hein, avec notre boss Edo Ekomaka. Donc soki omoi todébarke, toye awa mpo toloba baleza kote, baleza kati seke eloko ezali. Donc soki eloko eza te, moya koloba eza te. Donc soki omoni biso toye awa, seke eloko ezali. Yango bandeko tu bazotala biso na Kinshasa, na Brazzaville, même na Singapour, bozape te, installez-vous très confortablement dans vos fauteuils, parce que oyo bokoyoka ekoédifie bino, ekorévolte bino. Boyeba banani baza bavrai vrai to banani baza bafaux vrai. Yango Delix Alo British, ndeko na nkolo, aye toujours système ya couleur d'été. Ya na moni mikolo akina malili bino eza na mikili ya poto, ekiti ya kiniko babi mikolo kaka boye, donc bajoking kaka ko. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. On nayebi te, juste tokoki jamais kobeta lisolo ya 11 ans de carrière sans que toleka na carrière oyo ya yo moko de le début oyo banda ti lelo okóma na 11 ans. Tokoki koleka bongo te. Yango toni toyeba lelo oyo ebele ya bato balingaka oyo baotala yo, ebele ya bato bazwa modèle baotala yo. Deluxe abanda ndenge nini? Intégration ya Deluxe na média, c'était comment? Merci beaucoup, Président Marchevêque. Et là, on a lingara SP parce que ce sont des magazines, ce sont des émissions qui investissent dans l'homme. Et tout la kati ya bato. Deluxe Arlo British, ndeko na nkolo, aza ndenge lokola moto nyonso. Aza ndenge lokola ndeko ya moto nyonso, aza na parcours lokola parcours ya moto nyonso. Ngai mpena nalingaka mpena kosala TV te. Ngai alinga nazala kaka homme d'affaires, moto ya mbongo lokola père na ngai botinga. C'est un grand homme d'affaires. Ozokopanda oyo napesi mbote place azali na Lwanda, tonton Emmanuel Makangila. Nakendaki kosala, nazalaka tout d'abord bidel général na humanité place na ndotanga. Donc bana nyonso ya collège Elimo Santu Seyo Livulu, nazalaki bidel général, mais nazalaki mwana moke mpe mayele ebele na ndenge akosangana te. Eyaki koarrive moka nde bacommuniqué ezalaka na kati ya ba na kati ya bahumanité kaka nde ezala. Yo bidel général, il faut okende kopesa communiqué mo na RTNC. Tozala na prof na biso bongo Max. Ozo comprendre, wana ekoza ba 97, 98 comme ça, 99. Nakendaki, ezalaki bleu blanc. Bleu blanc. Siko nakendaki siko na RTNC, bandosala émission moko Canal de Vedette. Na kati ya plateau yango ezalaki na plateau. Siko Max ndenge azalaki professeur na biso anglais, abino: "Delix, ye fo oloba na nini na plateau?" Nga bia botika makambo nga makambo ya koloba na ye, tokende kaka. Sikoyo tokei te, tokende, tokomi na RTNC 1, tovandi ta, tovandi. Sikoyo bato bazoleka, baotinda bana baloba te. Sikoyo bana misusu bazobanga. Soki ngai na miso nakota na plateau par force. Sikoyo ntango nakota, tokutani na bajournaliste bazali na, ezali émission moko boye, Canal de Vedette, je pense bien, to Barza, émission moko comme ça. Sikoyo ndenge nalobaki na bato, bajournaliste basepelaki, bavie basepelaki. Ntango nabimi, Max azosanga abi yo mpena tokasi kutu okoka te, mais yo courage no eleki même na bana boudin. Ozomona eleka na bana abi na olobi ku koleka na journaliste. Ngai nabeta na nga kara eyeleka naye okota université, nakosala économie. So ntango nakosala économie kuna, campus na biso elandanga mbangu na ndenge akosakana te, bachiffre taka nga azali na sise na commercial. So ntango nake sikoyo na économie, nakomosa tonga ngai na mama balare to directeur financier ya bafere, nakogere ma miso bamaka mavie banini, nakomosana ta bo. Ah, mais économie yango eyobotelanga mama na mbonji nga sikoyo nakoma, ah, succès mpe célébrité na ndenge osaka te, kaka économie. Ah, nabaye, nakimi na ngai économie, naninga suka na mbango. Sikoyo ntango na ye eza na grande sœur na ngai moko, Esprit Manzambi mbungulu oyo napesi ye mbote place azali. Nakotaki na chambre na ye kaka nde na kati ya famille ti nandotala na kati ya chambre, naotala badossier na ye, naotala bamikanda na ye, na ye omona baécriture nini, bacours na ye, donc banote na ye. Na ye otanga cours moko bakomi principe d'animation. Soki natangi principe d'animation, ngabi: ah, mais cours yango facile et puis eza elengi boye, po nini? Ah, mais soki nakoki kotanga na université oyo. Natuni grande sœur na nga: oyo eza université nini? Oyo na oyo eza INA. Ngabi: ah, eza INA. Oh, eh. Bon, ebongo cours ezala kuna? Abi: non, oyo eza principe d'animation, eza na soki otanga osala option, osala animation culturelle. Ngabi: non, natiki na nga campus, nake na nga INA. Yango nayaki kodébarquer na INA. Ntango nayaki na, ntango nakotaki mwa star na institut banini na Déjà aussi, déjà goût ya TV déjà? Nandoki bekoma TV te. Nayozwa goût ya TV à partir banote ya sœur na nga. So na bi te, il faut natangela yango ntiki po quand même bagage ezala. Sikoyo na ye natali banote na CP nango, nakoki kos'inscrire na Institut national des arts. Nandi kotravailler, ozo comprendre, natangi mpe gradué ti mpe licence. Yo oyebi masala nga parce qu'on est des licenciés tous les deux, ozo comprendre. Tozwa badiplôme. TV na nga liboso nakenda komeka Tropicana. Nalongwe na Tropicana, nake na Mirador TV. Nazalaki assistant ya Mboyibo eboye na émission moko ndobenga Face à Face. Donc azalaki lokwa reporter na ye, mwana bitinda, namemelaki saki, namemelaki trépied, ozo comprendre, na Mirador TV. Ntango esalaka bayolongo na vie na biso Mboyibo eboye, vie na biso ladi lui abengani bato tout parce que sérieux, batika bamasa na biso lokola Toto Anderson, Joel Maluka, bango baza na TV. Mais babiso badelix alo bagelor N7 aza na TVS, tozalaki na nini, na radio, mpo ngai nazalaki na batresse to bayoloba: non, Delix, il faut kata batresse banini po oza présentable quoi. Ngai ndokanga nga nwani ezalaki nango normal te. Ntango nayokata na ngai mpe nchebe vie bayokende, toyo bayolongola biso, tokoki koluka bachaîne, toyokota na Canal Futur Télévision. Na Canal Futur Télévision nakende osala émission moko. Wana oyo c'est souvenir na bane nini wana bazali na bacanal Futur Télévision? Na bacanal Futur wana, soki toye sikoyo na ba 2005 2006, ba 2005 2006 toye na bacanal Futur. Ba 2006 tozali na bamirador TV. Donc tolongwe Canal 2005 2006, eza bane wana si je me trompe pas. Tolongwe na Mirador, toye na Canal Futur, nandosala émission moko Fara Fara. Na Canal Futur, so toko comprendre bien, wana sikoyo ozwi émission na yo moko ya mobimba? Nayozwa émission, bayotyanga mpe directeur ya production na Canal Futur. Yo oyebi masolo. Tobandi na Canal Futur wana, naye kozwa appel ya monsieur France Lacour. Tondosala batranche moko na petit mokayana aa na Paris. Sikoyo tondosala mpe émission moko na ye na bamasa mosusu, bakarine banini, ti na Canal Futur. Karine oyo wapi? Karine, nabosani mposa na mokonzi te, me mosusu. Baconfondre. Mokonzi te, Karine mosusu azalaki mbinga boye comme ça na bandi oyebi ye. Naye olongo wana, naye ozwa appel ya monsieur France Lakubu na beto na Canal. Tokoyi na Canal 5, Canal 5 ya lelo te. Ntango ezalaki nana na mindele, ntango ezalaki soki okoti Canal 5 osati malili ya kosangana te, ozo comprendre. Toyovanda wana, ngai nayosala nini ke nayobela ta toyozwa contrat moko ya Tigo. Nabelaka, baempoisonnaka nga, babwakeli nga maladi ya mbasu. Yo oyebi idéologie naye. Navandi na palais ntango naye après une année et quelques mois comme ça, chaîne ya sika efongami, CNTV, Canal Numérique Télévision. Ntango toyei kosala bacasting, tozalaka ata ba 800 personnes. Baye korecruter nga nde naye kozwa émission oyo Place des artistes, Place des artistes. Esala pene impact pene ya makasi pene ya de Luxe Arlo. Te, oyo evandisa nkombo ya nga de Luxe Arlo na bandi bato tu bayebi. Toyamba bato tout na Place des artistes. Navandi et puis yakosala ke nayakosala fête moko. Yo oyebi masolo, nakosala fête ya émission na nga. Impact oyo esalamiaki wana, bato bakoselanga makambo ya kosakana te. Donc awa mare na biso biyoma atelemela masolo so atelemela te, mosu nga na kanda prison, mosusu bakanga ngai, mosusu baboma nga. Nga alobaka mwa vérité. Nayebi ke na fête wana, so tozongi mwa nsima na fête wana, c'était parmi mpe bacause oyo De Luxe Arlo alongwa TV. Oui, c'était bacause. Est ce que ozobanga te na bafête oyo osalisaka na oyo mpo ozopréparé kozala te cause mpe olongwa na Couleur Télévision? Te, eza cause te, eza kaka kimotema mabe. Omoni, soki tribalisme eleki trop na mboka to na société yango, makambo tu ekufaka. Omoni, boss na biso, papa na biso, lelo aza na parti politique moko de la place, oyebi. Ah, clair, UDPS. Ah, UDPS, ozo comprendre? Taka nasala fête ya danger, mais na biso biyoma apesaka bachampagne, bavin, ozo comprendre? Tomela, tosepela ya kosakana te. Soki mosusu natindelaka boss oyo, soki ekendaki pa boss wana, babiki ngai na empoisonné boss, natiaki yango poison. Mpona intérêt nini? Mpona intérêt kenda soki nakóma na patron ya chaîne, soki nasala soki ndenge nini. Mais ngai natiaki nanga poison te. Tala, signale mare, mare aye intervenir, abeloko eza na poison te, bosala, bosala yango test. Ta basalaka test wana, ezali nango empoisonnement te. Bato ngai bakodédommage oyo, ozo comprendre? Ngai bi non, eza makambo nete ke boye. Batia na poison, est ce que bozalaki na mwa rivalité moko boye na ye ou bien nini? Te, eza kaka impact na étoile. Moto akenda kofunda makambo wana, sentinelle, moto aporte aka amemi makambo apa papa na biso Alexis Mutanango mataka mpe oyo na ndolinga to moto ya mbongo ya danger ya kosangana te. Nga kuna na eloko te, ozo comprendre? Mwana ne Alex Mutanda, ye nde moto azalaki directeur ya production na biso, ya directeur ya production na biso ya chaîne wana, parce que azalaki Alexis Mutanda le père. Et puis ye nde osupervise makambo nyonso. Bakoselaka makambo oyo nayeba masolo te, kaka mpo nini? Impact. Omoi baartiste balinga, omoi baartiste mo bazala fier. Ntango osala eloko, olia fina mosusu boye, akoya bango mbongo mpo bato bamona. Soki bango te bazomona bambongo, bazokabela nga bainstrument. Et puis esalama te émission, faites émission, mais service traiteur, yo moko ozose servir, yo moko ozomela bachampagne, babi ah te mwana azwi nalaka. Ntango odépasaka nyonso wana, mpo os'attendre na nini na retour? Tout d'abord, c'est la oyo ndenge ozopréparé oyo, c'est plus que même masolo oyo ozobeta ya liboso, mpo ozwa nini na retour? Yango mpo nazwa nini ya liboso? Ya liboso eza amour. Ya liboso eza amour ya kosangisa entre bafrère, toyebanaka ye mosusu, parce que omoni, na elamba, na matériel, na basi, na mbongo, tout est vanité. Oyo eza éternel yaka Nzambe, ozo comprendre? Nous, nous faisons ça mpo na lokumu ya mokili te, mais mpo na lokumu de la personne divine, le patron de saison qui est Jésus Christ. Mais eloko, oui, eloko oyo osala, De Luxe Arlo, eloko oyo osala, omoni ezobotelo baproblème moko boye, okotika te? Na kotika ndenge eza nango, ndenge Nzambe asalelanga. Soki obotama nango okabaka, il faut continuer toujours kokaba. Mais soki obotama nango okabaka te, owanda okaba na yo te. Eza lokola bamisusu so asala feti, bakenda kosala biso bafaire part. Na kopesa bango toli, botika kokoma mambo ya faire part. Se contenter na yo moko. Soki moto akosunga yo, asunga yo. Soki moto akosunga yo te, asunga yo te, parce que eza moto mosusu kosenga faire part, apesi yo faire part, mais ntango baluki na andi kopapolo na ndenge akosangana te, ozo comprendre? Yango soki biso osala yango par amour, par compassion, par kaka ndenge Nzambe atia biso. Toza biso bamillionnaire te, ozo comprendre? Toza biso kaka simple bato neti babiso. Toza biso bato ya makolo, toza biso bato ba express, ozo comprendre? Toza biso te bajeep okoluwa. Na ndenge confort. Te, na ndenge confort kaka, parce que propreté eza, c'est le bien-être, non? Eza kobotama ti. Donc c'est un peu ça. Ngai opesaka conseil na bakonzi: soki moto aye kokosela motu likambo to moto aye koloba mabe mo mpa motu, soki oyoki na litoi oyo, il faut boyoka na litoi oyo. Lelo chaîne wana, nazoyebisa yo, impact ezalaka lisusu te. Nabandi masa na nga Trésor Lumière, garçon lumière oyo aza lelo aosala émission Zamba Zamba, parce que yango osala vendredi week-end de star, week-end show. Ngai na osala Place des artistes, ezalaki na odima tosala te, même basandra walo, ozomba bajeni lukusa. Mais lelo chaîne wana eza lisusu na impact te. Mpo nini? Parce que kimotema mabe ezalaki. Balobi boye Mal à l'aise, oui. Yaya, tu es eloko eza biblique: ce sont pas de grandes choses qui créent l'entreprise, ce sont de petites choses qui créent aussi l'entreprise. Yo kasi biso mama minene, moto créer entreprise yango te. Babiloko ya mike mike, moto apporte, caméraman, journaliste, yango tombola mpe nini. Yo ozobula, oza na diatine, makambo nyonso, biloko wana ekitaka. Mais lelo chaîne wana, mais sans impact, ozo comprendre? So otali ndenge wana, otala metalama lisusu te. C'est ça. Baluka bastratégie, basala mpe na biso bamasa mosusu, basini bacontrat. Ntango moto loka masa loka Trésor, garçon lumière, place aza na yo, kasi ozonga so na bacnt bakotravaille na bino, nayebi te. Eza mwa mpasi. De Luxe Arlo, Couleur Télévision eyaki ndenge nini? Mpo wana toza na kati ya CNTV, siko Couleur Télévision eyaki ndenge nini? Mais à part ça, mais couleur, à part ça, CNTV, tozalaki mpe na babon terme, tolobaka ya mabe te, mais quand même ezalaki mpe bien, bande mpe kosunga na matériel ya bien. Topesi deya bacause, topesi bacause oyo otikaki déjà, eza na kati ya parcours ndenge ozotika yango. Couleur Télévision ye ndenge? Parce que Couleur Télévision ezalaki na vandaki nanga na palais. Navandi na palais, ta bavandi sika. Na palais na ndenge nini? Olembi na yo koluka machadi comme elukelo baproblème, otiki ou bien ndenge nini? Bapesanga suspension. Babi suspension oza nango ya 2 mois, ekomi 3 mois, ekomi une année, eyozwa 2 ans. Nasalaka te na TV, mais kombo nanga egangaka kaka na miso ya bato, ya bato. Ozo comprendre? Bande kotuna bango te pourquoi bane wana ebele, bande kotuna bango te. Papa, tala kaka chaîne na bino moko. Tozala na journal ya so Tempête de Tropique, bazwa na face na nga, babinga na binisi badanseuse ya King Kester Mitakala. Nzoka nde badanseuse bazala na bango na bateni na bango. Marché mpe ekomi makambo oyo. Papa, soki moto azoke mosala na teni na ye, teni mpe ya scène ezali. Ozo comprendre? Badanseuse nde bachange bateni na bango, eza bateni na bango ya scène, mais batiaka mna na Tempête de Tropique, batiaka mna motu boye, babimisa badanseuse boye. Wana yaki motema malamu toki motema mabe? Wana batio na kati ya journal. Na kati ya journal ya biso moko ya chaîne. Ozo comprendre? Mpo bahumilie nga. Mais Nzambe ate omoni, Nzambe ata babombi yo na se, moto epelaka nango kaka, moto ebimaka nango kaka. Sikoyo Couleur Télévision yaki ndenge navandi nanga na palais, navandi nabi na koluka nanga chaîne te. Nzoka mpe Nzambe atushaka baoyo ya ye. Nazwa na appel ya excellence artiste Ayedi Ngomba, abi non, Deluxe, ma de Bagdad moko euti kosalama na chaîne na biso, naza besoin ke kotravaille na chaîne wana mpona émission. Na grandeur déjà ya mutu wana ya papa artiste Zaidi Ngoma, na grandeur ya mutu wana, non, c'est que ozali considéré. Oui, appel anonyme ye: "Allo, bonjour Delux, mais nazomona te oza non, nayaka na Kini. Oh, naza na besoin oke travaille na chaîne wana mpona chaîne nyonso olingi." Soki ota nazwi appel wana, babi ke kende okuta bato tu bakoyamba. Nazwi na makolo na nga na nde oya na galerie, nakoma bayambanga bia. Oyebi kaka ti bato mpuku bazangaka te, bandunguzi tende bazangaka te. Na bulo nyonso bato ya mitema mabe bazangaka te. Malgré bato ya mitema mabe, nayebi wana omoni nandosala émission ya chronique musicale. Ntango nayebi wana nazwa émission ya Couleur Cadence. Hein? Mama non, sœur moko aza kombo na ye Nadine Turbo, asala publicité na Turbo King. Ye oyela biso publicité ya Turbo. Ozo comprendre? Hein? Ye oyela biso ti nini, publicité ya Turbo. Totika sœur asala yango. Mwana mwasi, c'est mieux. Ya banopesanga émission na banana émission yo oyebi idéologie to mpe bizaleli oyo badivision yango ezali ba 0 h 30, ba 1 heure. Nde osali so basuka na bulo. Basuka na bulo, ezaka lokola bapunition. Malgré bomoto mpe bizaleli, nazalaki na considération kaka mo mystique. Ozo comprendre? Ti eyoleka, naye koma, naye kobunda, balongo émission. Taka basala émission diffusion na 1 heure 30 mpona wana atala yo. Hein? Bazo elongo ba 1 heure, ekomi ba minuit. Wana juste kaka mpo baétouffe carrière. Po baétouffe carrière. Osala émission, batielo musique, enregistrement. Osala émission, batielo bamituka. Ntina yo loba na ndosala so enregistrement te, na ndosala badirect. Nakembi na émission na nga ti explication malgré nayaki bamasa tu nakutani na bango, bazali nango balembe, bazali bainvité te, donc agenda ezalaki te. Mais na époque wana, ntango oye wana, est ce que ntango okota couleur, est ce que il y avait des gens ou bien baanimateur mosusu oyo de lisusu otali boye ezokotisa mpe mwa malili? À l'époque. Ntango oyo oyaki arrivé na yo wana. Mais yo yebi, nous les animateurs télé, nous les animateurs, hein, les animateurs qui viennent de l'INA, des animateurs socioculturels, tobanga na biso bato te. Nga ntango na ye na Couleur TV, ezalaki vie na biso Serge Kayembe, honorable oyo topesi mbote. Ye nde moto asalaki de Bagdad, akendaki na bamasa bawili Kayembe, bamasa tout balongwaki wana. Etikalaki vide. Terrain etikali vide. Soki ntango nga na ye wana, émission mpe ezalaki te. Ka bamasa na biso alo stade, nakokuta bango alo stade, badepache na babobisi oyo napesi bango bambote. Mais émission ezalaki te. Ntango na ye wana, nakokuta bamese Mugalu, nakokuta bamaso batoni Shondala. Ozo comprendre? Mais bazalaki na baémission te. Donc tobandiki na bango kocréer baémission nzela moko. Sikoyo nga sikoyo koma odimension yaki ndenge nini? Sikoyo ntango nalongo na bomoto mpe bizaleli na ye, sikoyo na nini na odimension, mpo nini? Mpo nazalaki so nayambi Kofi, bamasa tu bafo yamba Kofi. So nayambi Marie Misambo, bango tu Marie. Wana na kati entreprise. Na kati entreprise. Donc baolanda bavelo système, so oye na invité na suka, balandi numéro numéro. Donc nanda okoche bango. Donc bazozwa banuméro na Baza na agenda te. Baza na agenda te. Donc bazozwa banuméro kaka na même plateau. Nga na mais se nga aza très élevé parce que nga te naza boye. Ozo comprendre? Bango bazozwa mpa na nga bajula mombafu, bazozwa banuméro wana oyo banani basebi, bazozwa banuméro wana. Nga, oh, se nga aza très élevé. Peut-être ye mosusu yo ozalaki déjà mbiaka na kati ya masolo yango, c'était normal, bango bazalaki nano na yango te. Nazalaki déjà mbiaka. Papa, omoni biso nde totalaka bato boye, eza na bato mosusu mpe batalaka biso wana. Efo oyeba yango. Ngai aza na bato na ndo otala na TV, eza na bato mpe batalaka biso même na entreprise. Otalaki na Couleur Télévision, nazobomba te, eza na bato bando otala biso. Mais ngai ezalaki te na bandi masolo malgré étouffement ezalaki na ndenge ya kodistingue. Ozo comprendre? Bamasa mosusu bazali na agenda te. Ti tokomota bino émission, à partir ya lelo ekomi haute dimension. Il faut tolonga bomoto mpe bizaleli. C'était facile kochanger kaka émission po bakonzi mpe bazali obike na changer kombo émission na nga nakomi boye? Ezalaki facile? Non, mais c'était facile parce que ozali na impact, otamaka no otala aza très élevé. Et puis navandaki haute dimension, comme onaki nozala na église. Le monde a été créé par des dimensions, troisième, quatrième dimension, baonde ezali septième place mo avandi. Et puis eza na artiste mo nalingaka trop, nasepelaka nde mabe depuis ne ozo comprendre, ye aza lokola grand frère, ozo comprendre, oyo napesi mpe mbote, asaka album moko mpe ya danger comme Fumuna Bao. Hein, hein, l'artiste le plus naturel du Congo. Le plus propre. Topesi mpe bambote ya danger, ozo comprendre. Eh, donc topesi mpe bambote ya danger, tolingaka mpo azalaka mpe propre. Yango nkombo ya haute dimension ezala mpe esimposa. Nakoti na Couleur TV na 2008 octobre, nasali 8 ans na Couleur TV. Et puis haute dimension, juillet ekokisa 7 ans na 11 ans ya carrière nanga. Mwa baparcours yango tozo kocélébrer lelo. C'est ça, de luxe, merci beaucoup vraiment. Wana obeteli biso vraiment. Tokokende soki tobi tolanda moko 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 na si tokolala mpo na carrière na ye tutututu. Mais juste sikoyo, expérience oyo de luxe aza nango na 11 ans de carrière oyo eza facile te, parce que toloba vérité, eya mpe na bamisusu peut-être babandaki na nsima na yo, bakata oyo mpe un mois kaka, 2 mois pa kati akoki te. Na 11 ans na obstacle nini mpenza oyo soki osala synthèse, oyo okutanaki nango, oyo okutana nango, oyo peut-être mpe ndenge découragé otika mosala oyo? Obstacle ya liboso nakutana yango, ntango babwakeli nga malade ya mbaso na face, parce que j'étais très beau. Bacharisme oyo tozomona, Nzambe azongisengaka mpona mawa na ye. Yango basi mpe bacharisme, balèvre oyo ezongi, bana poto baosepa na lèvre, bana poto baosepa na miso oyo, baosepa na baspe oyo, parce que oyebi, nous, le bien-être, le confort a un nom, c'est de luxe. Arlo depuis tosava nde marché, bato tout bazala propre, même bacaméra, même batechnicien na biso na HP nde bazalaka propre. Yango wana nde bonzambe, yango wana nde makambo nde oyo ebomaka bato na ndenge akosangana te. Donc ya liboso ezali kama contrat. Donc ocomprendre, donc na ngai natanga koma moto wana, me natanga te, trois points de suspension. Azali na chaîne moko, tokutaki quelque part na parcours, natangi wana. Donc ezali contrat ya Merex International, abimisi contrat Merex International. Omoni eloko moko, il faut kosalaka, il faut boyokana na bato ntango babandi affaire na ndenge nini. Soki oyokani na moto, obi ntango ozwi 100 $, obi 10, il faut respecter 10 na yo, 10 $. Ntango ekomi 1000 $, akopesa 100 $, bien. Mais ntango ekomi 10 000 $, po apesa 1000 $, ekoma problème. Ntango ekomi 100 000 $, po apesa 10 000 $, ekoma Okoso oyo kaka. Eh, yango wana il faut kosignaka déjà bacontrat ndenge makambo ezali. Yango wana vie aniatanga plan, ozo comprendre, nazwa mpenza apolisanga na ndenge akosangana te. Po bosana idéologie. Mpona bosana idéologie, mais Nzambe asalaki ke na nakufa na nga te, nazali. Donc nazwa bapoison, baattaque, baaccident, bacôte d'Ivoire, balubumbashi, ozo comprendre, même na babraza, mais nakufa na nga te. Ndenge nazalaka, Nzambe azalaka na nga. Yango oyoka kombo na bimbengaka Delix Arlo, ndeko na Nkolo. Sikoyo, ouais, pourquoi? Bon, na kati wana oyebisi biso oyo peut-être okutana nango ndenge découragé oyo. Ebongo soki ovandi mso eza ebele? Fashela yango mpe danger, po ekomaki ya moko na bibo. Nzambe, neti olingi nabeba boye na koleka TV boye, na ndoko koleka na TV na elongi ya mbasu yo. En plus, tu étais quoi? Tu étais vraiment moto oyo bandaki koencourager makasi. Ya kosakana te. Na kini oyo peut-être esalama te, na Congo peut-être oyo esalama te. Elongi ya mbasu, elongi epola, nazoleka na bi. Nzambe, neti olingi ohumilie nga na kozala boye, je dois être humilié pour toi. C'est très profondeur. Naleka et puis nazwa mpe délivrance ya kosangana te. Nakutana na prophète Junior, nakutana na prophète Ilabe Moïse, et puis nakutana na apôtre William Tindo Akapanda Clovis. Lelo restauration epesama. Nakutana évangéliste Kisiami na Kibila Jean Oscar, lelo baévangéliste Maluka Menga. Lelo makambo échange yango omonaka lelo, baanimateur ebele bakoma o o mwana mpate, o mwana Nzambe. Moto ya liboso wana kopesa bakoma bato ya Nzambe, c'est Delix Arlo, ndeko na Nkolo. Mpo nini? Bamerveille oyo Nzambe asalelaka biso. C'est ça. Po tokota na suka place wana ya parcours, que dernière question: est-ce que de luxe Arlo, soki atali oyo nyonso ya bien akutana na yango na mosala oyo, est-ce que de luxe aza na bonne mémoire ya kogarder meilleur souvenir oyo akutana nango na mosala oyo, oyo peut-être soki peut-être aye mwa alinga alemba bi te na otika mosala oyo te mpona souvenir oyo nakutana na yango, eloko oyo nakutana na yango? Meilleur souvenir oyo naza nango, tout d'abord eza Kozala nango ebele, mais oyo emaka makasi? Eza ebele, eza ebele. Meilleur souvenir oyo nakutana nango, tout d'abord nazalaka nango, ozoko mona misala na biso lelo, ebele basimbi bafétiche, lelo ebele bakomi bapasha, bamades. Ya arrivé masa moko boye na leli, soki esokola nga, basokolanga ngai te, nga nde naza wana kaka nde naza. Bokesokola ndeni? Bokesokola ndeni? Mai mpona succès. Donc bakende basokola bino mpona bozwa succès? Ngai bi te, yo kende, ngai ozalaka nde naza boye. Moto mosusu aya bino Delix, tokoki tolata mwa singa loketo, mais ngai nasala na ngango te. Siko meilleur souvenir oyo nazala nango à tout moment, souvenir eza kaka Nzambe, mpo Nzambe atika kodeplace na vie na nga te. Meilleur souvenir oyo naza nango yango wana, mosala oyo, parce que lelo 11 ans de carrière, bamisusu ebele bakufi. 11 ans de carrière, bamisusu lelo baza bamaladi, bamasa mosusu ozomona. Ah, obike nayebi ke oyebi ke mamolobi ekotinga ngai na kanisa ye mosusu olobaka no meilleur souvenir na ngai, première car na ngai na peya na vie ye mosusu, meilleur souvenir na ngai, bavoyage na ngai nasala na Wana eza vanité, papa, wana eza vanité. Meilleur souvenir, mpo Nzambe azalaka toujours na nga, parce que so nalanda bamasa bakende kosokola, nga mpe nasokola e mosusu mpe na daya. Mais lelo nga nde naza boye, nazala na kisi te. Donc meilleur souvenir eza ndenge Nzambe as'installa na vie na nga. Nakoya Mawera, JB, Marie Misam, naza toujours na même identité chrétien, très affermi malgré bafaiblesse na biso, bamakambo na biso, mpo toza bato ya mokili. Moto aza parfois aza te. Eza souvenir mpe héritage ya danger oyo naza nango na kati ya vie na nga, mpo lelo so na daye na nga na nga na lola nga mpena marchevêque nga so na daye lola lola logi. Merci beaucoup pour te clôturer juste na nini oyo na parcours. Bon, pour te clôturer na parcours. Donc yo nayebisa yo, mituka, mbongo, bilamba, basi, nyonso, tout est vanité. Pour te clôturer na parcours, nini oyo de luxe akoki koloba en 10 secondes pour te clôturer parcours oyo? Peut-être baza na bauniversité, baleki mpe na baina oyo place biso toleka, bamisusu baza mpe na baefasi oyo peut-être bazwaka bino bamodèle oyo, peut-être aza na vision asala mosala lokola yo. Nini oyo okoki koloba yango par rapport ya 11 ans ya carrière na yo, oyo expérience oyo oza na yango? Conseil nini okopesa na baleki oyo bazoya na mosala, na age te, mais na mosala? Oyo na koloba na bango, tolinga tozala vrai et non bafaux vrai. Est-ce ozo comprendre nga? Otuna nga pourquoi. Soki oyebi mosala te, linga otuna, balakisa yo mpo oyeba, mpo ntango okoyeba, okozala na complexe ya motu te. Mais soki eza na motu moko azokopusa, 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 azokotindika yo, okokóma na stade moko, moto akodefendre yo akozala te. Yo moko il faut kose défendre. Yango tolinga tozala ba vrais originaux, parce que le monde a été créé par la personne divine. La personne divine, c'est Dieu. Nous, on est des vraies copies conformes, des vraies copies très originaux ya Nzambe. Ozo comprendre? Tolinga tozala ba vrai et non ba faux vrai. Olingi komba Nzambe trop. Mais sans Nzambe eloko te, sans Jésus zéro. Osala église? Ah, mais pourquoi pas? Talobi biso nango koma pasteur, mais c'est pas pour le moment. Ozo comprendre? Parce que papa, mutu na mutu ayebi eplace akendaka. Tozosala baactivité ya danger, tozala na baartiste wana, baJB, ozo comprendre? Tozokenda bamanifestation, bamarie Misamu, mais mutu na mutu aza na identité na ye. Yaya, vrai religion ya mutu eza kaka motema ya mutu. Moi, j'ai un père spirituel qui est l'apôtre William Tindwa na métager. Merci beaucoup, Deluxe. Merci vraiment. Tokuri derrière temps, tokuri derrière temps. Merci beaucoup vraiment, merci. Naopesaka mbote mingi na tonto Chamuna, tonto Chamuna na Londres, tonto Chamuna na Londres, napesi yo mbote makasi. Tozo continuer sikoyo na Deluxe, tozokende vraiment. Tonto Chamuna, napesi yo mbote makasi. Sans oublier l'Allemagne, ça se trouve dans la poche de madame Brigitte Vemba, précisément na ville à Capelle. Je répète encore, l'Allemagne, ça se trouve dans la poche de madame Brigitte Vemba, précisément na ville ya Capelle na Allemagne. Napesi yo mbote babi. Sans oublier, sans oublier, sans oublier maman Geneviève Amani, maman na biso moko, napesi yo mbote. De Luxe Arlo British, na carrière oyo oza nango 11 ans, est ce que De Luxe aza na modèle? Soki nalobi naza na modèle te, nakosi. Mais naza na modèle te, naza na bamodèle. Neti? Ya liboso, c'est la personne divine, le patron de. Omoni, so navandi, naotala TV, naotala vie na nga. Yaya, bavie wana basala boulot malgré. De Luxe, De Luxe, idole na yo ya mikili otangi? Exemple, faut oloba idole parce yeah, tozala bien. Omoni, idole, modèle, exemple, c'est trois choses différentes. Yo soki ozoloba nini na histoire? Bon, ça va, tokende. Modèle na yo na domaine na yo oyo na Congo ya nani? Peut-être yo mpe wa des fois mpe okocopier. Te, kocopier, kozwa mwa modèle na biso. C'est un bon animateur de télé ve na so problème okende. Swa awa, tosuka wana. Yo tokende. Wana obebi, wana obebisi, wana ekomi ba. Biso yo ve na biso Dieu donné ya ngumba, bon animateur. Ngaka tanga moko na poto ekomi okomosangisa bango lokola bamipiko mbila. Max Mbenga, bon animateur de télé. Bon, De Luxe Arlo. Aboyi pane. C'est bon animateur. Wana okoma otanga, okoma ocité, okoma ocité bakombo ya ba journaliste. Nga nakanisaki oloba moko mo modèle moko awa. Deluxe Arlo. Deluxe Arlo. Toyebi lelo nga nafanda pembeni na mutu moko boye. Ayebisi nga abi oh. Ezala na na mwa coup d'œil no na Congo lelo oyo. Est-ce que ça peut na ba o wala eh abi oyo nga na oyo ba na TV sali bongoli TV propre toujours la même identité et TV propre bato ya mwa bien ya banongozi te net na bato mbuku tuyebi bango te. Est-ce que ça la journaliste moko des fois vraiment forme bien oyo nga na kopusana te? Mona danger danger eka te mais sur la dégager le moins bien. Kolata ezaka griffe te, ezaka kombo te, yebaka koplace ba couleur. Bazali yango totuni, bazali oyo babangisaka yo, bazali? Babangisaka nga aza te. Ah papa, taza mutu moko oyo nasepelaka nde na mateni, ozo comprendre, depuis tosavane. Tobi na bajournaliste, tobi na bajournaliste. Hein? Na bajournaliste. Na bajournaliste. Osela nga na nga naosunga, nga naosunga, nga nasunga yo. Question oyo kozongisela nga te te, nga naso te oyo obangisa meme te. Bon, olobi aza te. Bon, nga so naosunga oyo mpena ye aleki yo te, me ntango osanti mpena bi eh soki abeti kolia nde nga me eh monga mpe na kolia ye oyo akotika ata abeti ndenge nyonso akoleka nga te, oyo ata voiti ndenge nyonso aza kaka l'échec. Soki ke alati be akokokana na yo, yo olobi kaka c'est bon. Soki omoni ke non, ye mpenza akopusana, ata akopusa pembeni, ata mokolo moko akolata te lokola yo, olobi kaka te ye te. Tokende, tobandi nga nasunga, totanga bato ebele bolela te, ngai nasunga yango na biso tosunga baquestion eza yanga, baréponse ya yo. Nga alobi soki alataka mpe bien moko Delix mpe ntango atalaka mpe na boye e abangisi mpe Delix, mais aleki na Delix te, mais ye moko abangisi yo, olobi ye. Soki akopusana ata te, olobi ye te. Toke kaka bongo, ye na ye te. Toke sikoyo, tobandi na bandeko na biso. Bon, totia mwa bien oyo akokokana na yo te, wana olobi mwa bien. Nana Boduga. Abetaka teni, abetaka Japon na surnaturel deux fois te. Mwana mwasi wana ana catalogue ya soki akomona émission ezali, abetaka na teni, Nana Boduga. Virginie Manganga. Ah, marchevêque, yo yo makambo ozoluka. Ah oui, adébrouillaka na ye. Ça va. Et bon, net Hélène Kalema. Abetaka mpe teni bien. Nadine Tirbo. Oui, abetaka Tirbo. Nadine Tirbo, big mama ya moko oyo abetaka teni ko ye na mwasi ya libala. Arien Tika Jinga. Arrête Tika Jinga, moi baleza côté, baleza kati, quand même c'est bon, c'est bon. Long Jean Bercy. Pas mal, hein? Ozoloba. Répondre net, yo tuninga répondre net. Pas mal, c'est-à-dire? Donc pas mal, elle se débrouille, papa. Eza bato bateni omoni nana badu ntango otuninga nalobi parce eza moto bateni, moto akatalogue, abetaka teni jambo yo yebi marcheve makambo oyo. Sikoyo tokei na bana. Bon, sikoyo tokei na bagarçon, na bagarçon, tokei na bagarçon. Kuna sala biso moko Charlène Mboyikana. Tokei na bagarçon, tosuka na tosuka na tokei na bagarçon. Garçon bandi Gabana, Gabana. Pas mal. Amekaka. Te, nabi pas mal. Mwana confort wana, mwana na confort ye, toani bakote moko, toani banchiki moko. Posa abi koseka no mabe. Donc ye mpe toani banchiki moko wana, mwana confort Dudu Mutiri. Toto Anderson, toleki da na Dudu, Toto Anderson. Tobima mpena na bagabon mpena. Toto Anderson. Bagabonais tuka o. Toto Anderson. Oui, ça va, mwana mai klasaka mpe bien. Pegi Tsasa. Omoi soko mwana mai Toto Anderson ye mpena mama bateni. Pena responsable. Peggy. Pas mal. Pas mal, pas mal. Peggy ça. Pas mal. Hein? Ken Piana. Ken Piana, pas mal, papa. Delix, Delix, bano bana ba pas mal, ba pas mal. Ouais, on a pas. Masala Ken Piana a débrouillé bien, mais abakisa moi ba valise ba Chanel. Pas tu es bien. Maman, merci. Merci. Toi, il est venu, toi, il est venu. Toi, quand tu sais, bah, bien. Tony Show. Baza de Tony, Tony Show. Tony Show, oui. Etana na ye. Mas teni. Bato ba niveau moko. Abetaka teni ya kosangana.